Balinga kozala mpe Jebe! Foto liboso ya Koyeba nini, négligence bien comment? Eza lokola, eza négligence na koloba, eza lokola te, eza négligence, mpo corbillard ezangaka foto te. Na j'espère que bino mo bamédia boyebi. Biso totelemi awa, balobi yo otelemi wapi? Yango nazosenga bino bos'abonner vraiment massivement na Anti Stress TV, chaîne na ngai, ya yo, ya ye, ya biso banso. So bolingi bomona bagag, baémission éducative, bolingi bomona bavrai film, proprement dit film, Anti Stress TV. Biso toteli biso bakolo na biso na esikoyo. S'abonner alors massivement esika bakomi abonnez-vous na rouge wana. Yo Dobika, allez Dobika. Bonjour à tous mes fidèles, il y a Anti-Stress aux télévisions, chaîne Actualité, la grande dame, Maman Kouloutou Nadine Elese, autrement dit la du média, oyo apanzaka vrai nteke na molai, to mpe na mozindo, mimi na lokota ya lingala, toyeli bongo na mabele ya cinquantenaire, kozwa kondo papa na biso, Zuzu Zulema, oyo autaki kotika biso sika lelo, mokolo na ye ya suka, kokenda kotika ye libongo na malita. En tout cas, bozala tout temps branché na Anti-Stress télévision, bokozanga te na libongo actualité. Merci beaucoup à tout le monde. Merci beaucoup à JMK. Jean-Marie K depuis Paris, je te fais de gros bisous. Merci à tous mes fidèles. Il y a Anti-Stress télévision. Vous êtes toujours en branché. Bozanga te maima kolekama. Awa. Merci beaucoup. Bisous, bye. Na litama ye esengo eboyanga lokola mayebale boya kozonga nsima. Choisi omesenisi nga na pasi lokola miso aveugle oyo emesana molilie mwa babiloko ya vie awa yozwinga mbanziaka mundele. Soki olie misuni, kobwaka ngai te. Peut-être nakwasime intérim ya kirda pepe tasi. Oya komeka bebe. Wana eza babiloko vie mpena. Donc mpo na ngai, namona yango eza lokola héritage oyo mpena Zulema atikeli ngai, chant wana. Donc nayebi mpena te soki chant wana na mboka oyo, soki nani akoyemba ngo lokola ndenge na oyemba chant wana aza te. Banzembo eske na bolingo nazali boto vivant, 2 minutes avion d'amour edécoller, esali crash, ocarboniser motema nanga, bolingo etikala rescapé, ezali lobele. Nakoma lokola ndeke Alain Tambani Temera, nakoma lokola l'oiseau rare mpo ya koluka maso. Nasengaka binadama, soki nasengi babengi ngai feneya le bobi ya maître roumain. Loposo na ngai ya nzoto basala nango mbonda, mino na ngai ya monoko Roger Nzimbu ye wolo, misapi na ngai ya maboko balata nango nkamba. Solonga nakoma kolela Junior Diaso assassin C17 Ebola. Oya komeka bebe, nakoma. Azwaka te, azwi tika lelo ye asepela, ye kotaka te, ye koti biteni ya nzoto eleli kruekece. Oh, nzoto na nga, nzoto ya binadam ezanga tashe, kaka nzoto na nga, nzoto e ya papa sherelaki yo jiama moto e Hervé Mandouakila, chef à Saint-Étienne, Jason Maestro l'international. Nzoto yo tonavigue trois personnes na mai, mama botaki nga na nga na mwasi na ngai ye, ekotaki biso mosinda na yebale, bato ezindi na mai, sauvetage kaka mibale. Soki nakanisi sanza liboya zemi, mama nyasi azalaki olelama lusambo, mpasi ya kobota ye. Binadama bazwaka mama mbala mibale ti, kasi basi nakoki otanda mile lokola roi Salomo. Roger Tamba Brain Digital. Écoutez bien mon petit morceau, car le bienfait n'a jamais été perdu. Moi, Zulema, je prenais toujours le temps de composer Six et Moulamba Babingande JR Lumande. Un bouchon, on ne ferme pas un trou carré. Balonaki nguba, balingi babuka masango. Donc naza biloko. Voilà. Félicitations. Mais sikoyo, est-ce que c'est vraiment okende test na BCBG? Bon. Oyemba mpena ye. Na miniti oyo naza nano pa mpe na nga chancellerie de Zimbwese, l'honorable le prophète de la nouvelle collection. Naza na wana, tobunda na wana vie, topesa bamakambo, tobeta disque, tapesi nga chance natya nzembo na disque. Donc naza na wana nono na drapeau blanc quoi. Donc, Planète Élégance. Merci El Maestro. Merci beaucoup, Junior Diaso. Zulema abima heure moko na ndenge Sega abimaki. Ozo comprendre, bato na bato baza na baprogramme na bango et puis baza na badiscipline na bango. Bapréféré basala ndenge baosala, tolandaka famille, tokokende au-delà ya famille te. JB Mpiana nde moto aorganize matanga te, famille moto aorganize matanga, mais du moins financé par JB Mpiana. JB alobaki makambo ya mbongo nini boyebisaka nga na osala, mais baprogramme, makambo nyonso bino moko bosala. JB azwi sale, azwi place ya kokunda, afuti morgue, batransport, kolia, komela. Nde bato mosusu balingaka après enterrement amela mwa sucre, mwa nini, peine de consolation na motu ya JB. Mais makambo ya organisation, soki efute, tos'en prendre na famille. Ozo comprendre? Werrason, ntango oloba ye te, aoya na moyen nini? Mpo Wera aza na Poto, Wera okoma mercredi. Mais du moins, est ce que Wera soki abengi JB Mpiana, il faut ayebisa nga to yo te? JB na Wera batraitaka na bacoulisses na bango. Soki mpo afinance, omoni motu mpo matanga eleka bien, esengaka mbongo. Ozo comprendre? Moto mosusu akoya te, présence aoganga, mais tantôt contribution ata 10 $ batie te. Mais Wera aza na Poto, atindi part na ye. Mais nani moto il faut famille asepela na ye? Yebisanga. Eza lokola ndenge naomona GB na motu na ye bakangamaka mingi, baotambola, baofilme yo, kasi baleki Wera, baleki kolinga Zulema ndenge Wera alingaka Zulema. Non, bango bamarque présence, oui, mais bacontribue nani? Ok, baoluka ku mbongo na matanga, Wera aluki mbongo te. Ça c'est quoi? Ekomi kokokana na maloba ya Mignon Abraham, Zulema azalaki négligé avant. Mignon aza aventurier. Kolanda, tomoni mwana oyo aka na libungi ya papa na ye, amérita respect te et puis considération te. Soki okoma ondima makambo ya Mignon, eza lokwa tokomotinda bato na baimpolitesse moko mal placé. Mignon akotenir bapropos buzoba bongo te na égard ya JB Mpiana. Omoni, kozala flatteur na vie, so oza na maîtrise nango te. Tanga yebi ndoko na biso mo boye likwa fufu anda obeta masolo mo boye, ondima te. Eza bagenre ya bamignon. Donc akoma obeta lisolo mo boye mpo ayebi ke JB, Fally omeme Poto, olanda Fally aomemi concert, abeta lever le rideau. Ozomona yango ekoma olobise oyo akoloba. Bafamille bango oyo bazoya, baleki azulema mwasi yeyo. Donc famille bazali, totika bapolémique wana baoluka basala. Wera acompatir de loin na JB Mpiana et puis acontribue. Ozomona, donc eza makambo Wera akopesa mbongo te to acontribue na mbongo te mpo aya kobeta lisolo na télévision. Donc wana kutu bozwa biso te, sauf que orchestre ekoya lobi mercredi. Dinara, ministre de l'ambiance, azalaki. Donc corps de Jésus obima, toprofite, tozala wana, ekosala bien. Merci na yo, merci na bato. Très bien, oyo eza ya ngai. Bonéglige biso, bonéglige biso, eza rien. Toyelela biso te, vrai bana mindele. Toliaka na yaya, tosokolaka na yaya, toyebi yaya na caleçon. Tepei te na mama matanga azolemango. Chance okwei te, sokweyaka te. Nakambi foto eza te, esepelisi ngai te, naza regret makasi. Baweleli kozala na Ave Marie ya bamusicien wana, mais borendre ya ndeko na bino chanteur te hommage ya suka na ndenge ezalaka. Baobimisa ebembe, moto azoya, baomona mpe ke ebembe ezoya na corbillard, bamoni foto jamais. Esali nga mpasi, regret na nga eza bongo. Regret na nga eza lisusu ke bajournaliste oyo nga nayebi bazalaka danger, natikali komona motu te. Eza regret makasi. Nga naza chanteur oyo nayekoli na maboko ya bavieux. Malgré tout, banzela wana nalingaki okende te mpo ezalaki guerre. Nga nabeti na Viva, oyo ayebi ayebi, nabeti na Victoria, oyo ayebi ayebi, mais souci kaka nde yaya bu akei, toperdre vraiment moto. Vraiment toza kocompter na mabele mombele etake remplaçant ya mopero wa maloba. Ndenge fi akei, atiki nga petit na ye, natikali OPJ de la musique ya maseki te. Oyo ayebi nga ayebi nga, oyo ayebi ayebi. Emeka ntanga bamuyala. Tomoni foto te likolo ya corbillard, mpona nini? Eza nini? Eloni esali? Sabotage. Olobi nini? Namoni eza kwa sabotage quoi, eza kwa sabotage. Ebembe ya Zulema ekokaki koya, bazoya boye, bamusicien ya BCBG baza mipanzi, bamusicien ya baorchestre misusu wana tokopesa publicité na bango te mpo aza moto ya BCBG, balinga kozala mpe foto liboso ya Koyeba nini? Négligence bien comment? Eza lokola, eza négligence na koloba, eza lokola te, eza négligence mpo corbillard ezangaka foto te. Na j'espère que bino mo bamédia boyebi. Jérémy, Nadia. Oninga na poto oka na caméra, olapaka mpe nga te. Ok bébé, ok. Olapaka mpe nga te. Okebo eza liboso boye, wana ozaka liboso. Boye bato ebele te. Sei ya Kibuisa Pipa, on a la Costa Longwe, Adolphe Longwe, mais senge sikoyo barecrute bato mpona kosala bacouverture. Alors ye aye na zamba, aye na Indetwa maison mare, akomosala na Indetwa BCPG na Milouse, croisement Inza Gambela, nini, Indetwa enseignement Luozi Gambela, loin te. Bese wana polémique makasi entre BCBG na maison mare. Sikoyo koya ye aye, nayeba lisusu ye te. Na fai nazoba ye mwa moko na nga, atulinga ah, moto ndenge nini bien obetaka guitare? Nayebisi ye so nakute nango nabetaka. Okosani ngai, talanga bien abi jour moko na avenue Bateke, nafandaki wana, ozoleka, opesi motu moko, tosimbaki guitare, obandi kobeta. Parce que comprendre direct. Bref quoi. Non, écoute, je parle. Yo yo kota mele parce que. Faut pas chercher à occasionner des shit pour les gens. Si c'est pas comme ça, on s'est arrangé avec toi tu venais. On continue, on continue, on continue. Alors, ntango aya korapele ngai nabi ah, oui, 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 oui. Oza lelo naye na maison oyo babengaki ngai batendre ngai et puis Kabose asali test na nzembo ya Koffi Aina jour bazwaka Kabose bazwi mpe na ye ye asali test na nzembo ya nini nzembo nini rendez-vous make nayaki kotala yo jeudi na poko ayembi très bien c'est là on s'est connu ayokota maison mère. Alors ezalaka baperiode wana bato baotika ba maison mère ya BCBG bakutani ba affrontement ba bitumba. Alors comment sikoyo ke bato tu ya BCBG bozonga boye wana sika batia ordre na bapolicier sika wana commandant Raus maison mère bokendaka boye e ase mama na zulema aka jour moko na Kabose. Kabose asali test na nzembo ya Koffi Aina, zulema asali test na nzembo ya rendez-vous manqué eh? Kabose azwi micro, Koffi Aina mobali kitoko, bayebi nzembo yango. Ale ye azwi nzembo na yaki kotala yo jeudi na pokwa okoyembela bino ovma deuxième. Et puis ntango ake BCBG concert mo JB abeta na triomphal wana, JB alobi boyoka ye ezalaki nzembo ya i o a nayebisa oke zulema azwi vocal ya maison ya nani Werason kamuyangu wewewo nyonso bafana ya BCBG babetele maboko basengi bis. Ozomona donc azalaki na compétence, azalaki na connaissance, azalaki na talent zulema. Et puis mbala soki namona ye nazokatisa na bon marché côté ya flambeau na maboye nango epeti mwa alandi ngai o vie bazobenga ye epa nani epa senge na ye bakuti bafani na zulema. Mbala soki namona zulema yango wana tosololi wana me azokamwa azoloba na sege ke ngai nayebi afa na maison koza bandeko na ye oyi papa leki na ngai. Ozomona donc komona ya suka yango wana si après na ye akomi kobela na matanga ya sege namoni ete santé elaki bien te et en fait okokaki akomaki bien. Mais à ma grande surprise, un jour je me réveille le matin, namona motu mo azobaki no zulema. Alors nakopesa bacondoléance na famille biologique, bana mombele mpe bazali awa namoni personne mo awa bana mombele oyo bana aveni munjana bazali awa baoyo babetani na bamove moko ntango na bamove eza na baquartier ebele bazali awa. BCBG condoléance na bino nyonso eya te baakize boye na boye te eza nzela ya biso nyonso, un chemin destiné à tous, aucune personne ne peut échapper à ces phénomènes douloureux au moment où c'était destiné pour vous. Seul Dieu qui peut l'échapper. Ya nzela ya bato nyonso misusu nzambe akani bakufa na ba 50 ans, 70 ans, 80 ans, misusu bakoleka ba 100. Po amonaki so ozwi Jackson Michael, bourré d'argent, vie à luxe, mais akufaki na 50, donc aka presque 51 ans. Mpe maladi nini ya moke kaka ya crise cardiaque, overdose eleki aleba akei akufi. Ozomona il ne manquait pas l'argent pour se faire soigner. Donc baobsèque yango bientôt là bazoya kofungola morgue basalela baexpose na nini na Ave Maria juste ici à côté. Après baconduire na dernier demeure na ye, makambo to eleka na kimia. Courage na BCBG, courage na famille biologique ya Zulema. Je vous remercie. Papa nini ni papa leki obi bien ke oza papa leki ya Sege. Eyebanaki na ba eyebanaki tu papa leki. Sikoyo matanga ya Sege Mino ndenge elekanaki ne ezulema omona yango différence ezali mpo Sege azalaki petit ya papa chéri to Zulema. Non, écoute. Je besomela mai. C'est bien. D'abord omoni kozala bozali famille moko mais baétoile ekeseni. Bozali famille moko baétoile ekeseni et puis de deux likambo ya impact mpe ekeseni, likambo ya impact ekeseni. Eza lokola ndenge maison bazali mobimba donc ebana yo compagnie succès ya Ferre na Alimbonda ekala eza molai. Non, soki azalaki considéré tembe Ave Maria abangaki baluwango te yebisa kuti combien Ave Maria. Hein? Bon, lokuta mabe, je n'étais pas là. Adi ba 0 heure. 0 heure. Nalobi je n'étais pas là. Bon, je n'étais pas là, mais biso totelemi awa, balobi yo otelemi wapi? Yango nazosenga bino bos'abonner vraiment massivement na Anti Stress TV, chaîne na ngai, ya yo, ya ye, ya biso banso. So bolingi bomona bagag, baémission éducative, bolingi bomona bavrai film proprement dit, film, Anti Stress TV. Biso totelemi, biso bakolo na biso nde sikoyo s'abonner alors massivement esika bakomi abonnez-vous na rouge wana. Yo dobika, allez, dobika.